Emmanuel Kinda paradoxe, Emmanuel Kinda paradoxe, Emmanuel Kinda paradoxe. Ezango luwe Bolingwa nzambe pona bana bato Ezango luwe Makambo Yesu asala pona biso Ezango luwe Kokoma mwana nzambe Ezango luwe Oyo Yesu asala nekulusu Afuta nyonso esengeli Potokoma bana nzambe na kondima Tokota na bomo ya bosantu Ezala plus sans effort Bolingo Yesu alakisa pona biso Eza bolingo ya ofele Biso nyonso basantu toyemba Toganga ya ofele Bolingo eza Molamu na nzambe eza Abayimbuka mukunza zali muta kusala na yima sekete mukunza zali muta kukumisa ye tuyambile ye tubinile ye makeno pamba tajaza di mukunzi na mbukoyo na nyabu yango isangili tufulila mkunzi mupepi tubetile ye mabaku batubakisala ye milolu mumile na yo mukunzi na ngai Mbu malilaku mutema sanduku mbu malilaku mutema yisana sanduku ya solo na kuyibisa bino libyanga miso kuzali yesengo tezali yapa yapasi merci nasadi libyanga myo yupwana yibisa bino tope na sosoli sabatu na mayeli nsango ya pasi zadi kati na mbukoyo oyo zadi kule lisentima na ngai ya solo etengana kumi mkolo oyo zali kumonisa manambuka mubimba mkanji esengeli yetengana tika kiti ya bukunji kasi kutika na ngai bukunji oyo nani akuyingira na kiti ya ngai malilako mutema sanduku malilako mutema sanduku yangu wana mutema sanduku kasi ngai mutema ndiza kusala basi tupeza yenjuli za kutanganga na yangu wana batu mayeli bososo lisangai nani esengeli ya fonde na kiti ya bukunji na ngai pamba te ngai mukunji nzambi abakoko apesi ngai mwana mubadi te
na buti bana mibadi ya pamba basi na basi. Nani sengede fwana na kiti ya bukunji na ngai? Nani? Ngai nzo tushi kumi ya mbo. Solo tata na ngai. Mboni ntima na yo. Yango ezali kutunisa na mpasi mingi. Yo sila kobota mwana elenge moko ya mwasi akila. Ngande ezali princess na oya yambo. Tata na ngai. Pe bayimbo kabosila koyoka ngai. Esengeli na ngai. Na yingile na kita bokonja tata na ngai. Mpamba te. Ntima tata na ngai. Yango esili kotone na mpasi mingi. Esengeli na ngai. Na pesa yempe isengo mingi. Bayimboka. Mpepo funga matoi na bino. Pona koyoka ngai. Pepo tiango pele ntima na bino. Esengeli na ngai nde. Na yingile na kiti ya bokonzi. Oya tata na ngai. Mpepo sili koyoka ngai. Hama ekeke, hama fio. Lengi bosa kila. Esengeli mama la mwete. Kiti ya bokonzi tata na ngaki kedi. Esengeli te yingela mutu lokola yo. Mutu na kanda. Sima na tondi sami na kiato. Ngai ndena kwa ingela na kiti ya bokonzi tata. Atelo kanga bibebula yo. Mpamba tingela zali mwana jambo. Yo zali kuyeba. Mainyustu. O mama na yo. O ya ntina te. O ya sila kosala. Soka ko ba tata na ngana tira te mama na peza na tina te. Atelo bibebula yo. Esengela puta mateka na peza yo. Sekelo za musika na ngai. Pamba timba la sima soka mekipe na pele na ngai. Nakokata mutu. Mpesila koyeba yango. Mainyustu zali koluka. Mpesila ko mona yango. Na sili ko kebisa yo. Mbala ya sima. Sila koyeba yango. Sona na kokata mutu. Sindi kitetuka. Mwana mtu kaluta. Kana yingile bidi. Mse di makambo soni peya pasi. Dibusi ya bayimuka. Muti nyuswa panza na wa. Panza na. Bantu na maye. Mokonzi. Esolo kimisa na kati na bino. Ulubi yango. Bino pe lukenda. Kanji. Buzongela nga mikolo ya mibali. Mokonzi. Banzambi ya bakoko. Basoso bisabino. Nani esengeli ya yingeli. Nakiti ya mkundi. So ulubi yango mokonzi na ngai. Sima itondi sami na pasi. Kansi sima yemi koli mibali. Biso tukusongela yoso. Bumila na kuendi na yo. Banza. Bumila. Machako. Soni kopi. Pasi kati. Sedi mkama soni. Tata na ngai. Esengela kama. Esengela soso lango. Tona pina te. Ngai mama na yo nazali kuluba. Ona nazali kuluba. Utia una kati ya mutima na yo. Ngai nazali mama na buti yo. Nazali mwana liboso na libumu na ngai. Yango nazali kuyebisa yo. Fungula batoi na yo oyo yo kama ngai nazali kuluba. Yozali mwana liboso. Okokozwa kimukunzi. Oyo tata na yo akutike yango kikedi. Yozali kuyukanga. Nazali kuyuka mama. Oyo wana azali ndeko na yo te. Azali mwana moko kaka bongo me yo ozali mwana butu na libumu na ngai obimi na libumu na ngai. Ozali mwana koza kimukonzi na kati na muka. Ozali kuyukanga. Nazali kuyuka mama. Banza lelo. Na mona kututambula na mwana wana ate mukolo ngana kumona yo utamulira mwana wana kuzoka imabi. Mama na ngai. Nazali kuyuka. Nasili koyoka yo. Mpamba te kotala boya sima ya zali nani. Asima mama na ngai ya koyoka moni la ngai te. Mpamba te ngala zai mwana yamo. Uya tata na ngai. Mama na ngai singende ngai ndina yingende na kita bokonzi. Mama na ngai. Sikete nsima na yo. Yango ito nsima na sai. Azima. Ngai mama la kusira ko lakse. Mpamba te na kotali seke ngala zali mwana wa ya tata na ngai pe ya mama na ngai. Mama na ngai. Sikete nsima na yo. Yango ito nsima na sai. Mama na ngala sili ko tika ona kimeni. Ye mama ndinga dadi sala bagidi. Ye mama ndinga mwani sala bagidi. Mama tala boni ba yo mwele. Ye boni ba gaga bagundi. Yo ya boni uya na uya kundanto. Yo ya boni nugambu bakikangilanga. Yo ya boni kuma kukele na gondalambe. Ye mama ndinga dadi sala bagidi.
ya mama takati tala bagende mama kala boni bayomwele ya boni bagagamba kundila salabwa Suka yayi. Asana mbongo Asandi makasi. Asa makasi pinza kaka ndengulubi wana. Na yibite. Ngai pina kuluka. Lulenge nini na kwa kusala kwa bilanga nanga pifungwa mapinza mulayi. Amakambo mabe yuzana ngo bilanga ne kufungwa. Yo nangana neza makambo mabi. Tushwana teki tamba. Tukai. Asandi mayedi. Asama yedi Na bwanya. Bisu ndeva zuba. Suku ya sama yeli. Bongo bisu batu mayeli na mboko. Suku tusa na yibite tala yuwa. Bala. Yo tu loko yo tu muni yote na yukoka. Iso yengeli na bilanga. Bala. Gayel. Umuni ukimi soko ina yukoka ali uyukupata mawe na bilanga. Munu ndeki salu tansala. Ogi soseri. Bala. Tangu batu na bwanya basa kuluka. Njengi nini? Bo basha puna mbuko yitambura malamu. Iyo kaka kisadu na kisadu. Za Louis tugogana. Ale na lubi tigana no musala wani yakatu solula makambo ya mutuye yizawa. Mfanye nini kwa kusala ndeng wani? Na lubi yakaku. Yakatu vanjile ni zeti ya bakoko. Tusalula makambo isule kana mbuka. Bisu tusali bato majeli. Yisengira kana bisu tangu nyosu tukanisa kufana mbuka. Lulenge nini mbuka za kutambula. Lulenge nini bayumbuka basa kutambula. Kamambo komunu ntuki kuna nzongisiri kumpinda. Ifeti sasa ogi soseri vile nisadia. Bala. Nseko. Boni nda. Izala malamu. Ndaku izala malamu tote. Izali makasi izali nde mboka itambula malamu. Kitambala. Achako. Bino nyonso buyuka kiyo ile kaki nenda kuya mkunzi. Mboma lilako. Mutema sanduku. Nasibila kateba benga bisu batu na mayeli kati babenga bisu nde batu na bwanya. Sabon. Kamba te bwanya izali muzindo. Yawa. Bino nduzali kukanisa nini pona mayiwani. Kitambala. Munu kitabaki sako. Mamu mfumu bukateri mkonzi mboka. Uye lubaki. Tupusa pembeni ye kokiani ye. Po asosolisa biso uye ezani na ntima na ye. Kasi bino mibale luzali awa luyokaki. Lukule lulandinga na zamba. Tusulula yango pumboke za kutambula na liloba. Oka tugogeri kumamboti. Mboka moye tambula malamu izalite. Yukangai. Yubalabala usawana tusali batu na bwanya ilongo pena mateko. Nga yipiki tambala nga ye unazali awo. Oyu mukunza lubaki. Amunika mukibukunzi na ye ikumi na suka. Bisu nyosu tuyibi angu na mbuka so kumukunza kumi mukolu. Akusadi susu na makanisi ya kutambuisa kibukunzi te. Nde yangu maluba mukunza lubaka na bisu. Bisu lukula tusangani lukula batu ya bwanya isengiri tuluka tope tusosu la pwana makamboyi. Bambuta bashamuna. Mwana mama wenda kulongo bayanke bawaku malongo. Tuzala na mutema ya kufungwama. Lelo yushoki ngai mancheku nazana isengu pe izaye bino. Butala nakati kukena ngai nazana bilenge mibadi ya kitoko. Pe ya makashi oyiba kutambu shamboko uyu. Mitema na bino yibiti samate. Mwana na ngai nde ya kubala na mwana ya mfumu. Oyaya, lungwa. Nene luma kama njangwana. Kusimba ta. Adamu kolumu kutayisimba. Ukutsine yo na lube. So kumwani ni yo. Asai mukunzi na mbuko yu. Topi adinga kuma mukunzi. Ibongu yanga ibani. Soko weli na oyo yuba pusa. Ibongu ba pusa na ngai. Yukusimba ta. Kubanda lelo lubi wikuya. Naba lubi nyo. Kitambala. Nasha kubango te kitambala. Nana lubi hapo. Tena malamu nakati kukeni yo. Mwana nini ya yo azane bunjenga. Bana nini yose bazaye ya mibali bazabi lungi likula mikombo su. Siko yu mukombo shake ni kutambusa mboko oi. Bunjenga babute makana yangu. Iba una nabuta busenga te. Na lubi ya nana buta busenga te.
Aïe, aïe. Oboti mwana. Usiweke makelele. Acha bebe. Usiweke makelele. Baloni ngete mpela. Nanda lubi. Bazo bwaka mai. Tete meza kukola. Usichomona elongia mwana zokukosa. Ezo bibi tapi awa. Etabu mshu kotoyo. Oyo lusaku nyonso pamba. Ngama oko nza kukoma mukonzi. Nakubali mwana mukonzi. Esamone. Esamone spesa. Kumona lusaku gwalila kibukonzi. Na duba kene binu tawo nyonso na dubi. Ngani sakitambala. Semba te. Bakaka beto batayila bahonda mutite diga honda nyoka. Ngayi mutu na pesa gidi kanisi. Nseteli bosu yangwa ni bumaka nyoka. Lukula ngani sakitambala. Na masanga ni binu nyonso na longwe. Uyoke na longwe. Atalu za kusali makelele. Munu mfumu feti baka kifulukini. Si kuala mwana mfumu. Ngano kubale mwana mfumu. Kifumu ngo ibebi. Yo mfumu na mboko. Ngai na sepulu za kuwele. Tukuta bitumbo yu. Oyo jama kasi alunga. Ulubi yangu. Oyo jama kasi alunga. Na kubanga yilo kute. Ngabe nyonso. Biloko mboke kubimawa. Biloko na kundane. Ya mule mazuma nyoko. Mala fumu ya yambo azala kawo. Ujiba ngu malamu Fuma yambo azala kawo. Kasi na lubeka yipe na disesi. Ngai iloko yimesana na moto. Isari mumbunda. Kansuo yibanga ka moto tetangu nyonso. Yangu nde isari mbabu. Bukuluka ngai. Bana na yope. Mbabu lukanga ka moto. Ilungu la kalangi nango. Yibanga ka moto. Iza mai. Bukuluka ngai. Musabe ninga mape. Toku moni mkuu. Ukuki kucheza lungwa. Nikolomisa musini nango. Nijambule mana mamu. Bekuseko binebu. Uwa. Tukuyoka nete. Tufoni yo mupepe. Esa ninga lazima. Mwana mfumu kikezi na katikati na mboka oyo. Kasina kwa hivi sobo ya mama na ngai. Akila. Ya komi komeka mosapi na ye na katikati ya mozindo. Mwana akila kokiko telemelanga soki mukete. Omba tebo konsesali ya tata na ngai. Ya telemaki liboso bato. Pe mama na bango. Koloba na nga pe kodongola nga na miso basi. Kasi ye akomi kokumisa si mwana nga na suka. Esengeli na telema na bunda. Wana bokonzi atata na ngai. Asima mwana ngai. Mama. Esengeli na ngai na sososa mwana nga zima. Longola passe ozali komona kati ya ntima na yo. Pamba te na mokili oyo. Soki mutasali yo mabe, esengeli na otozongisele mabe. Akila ye azali ndeko na yo. Bobotama na yo. Soki azali koloba tango neso tu mabe, esengeli na oto yo zongisele mabe. Pamba te ye azali ndeko na yo. Tika oyo azali kosala, asala. Nzambe ya bakoko akosala. Ndenge na lakisa konzela losambo. Esengeli na otango neso to sambela. Kokota tima na eto ndisama na mbindo te. Oyoki mwana ngai. Mama na ngai. Webi malamu. Tako na telemaka. Koyemba. Azima yo. Azima. Azima yo. Azima. Mwana mazi. Yuko na soso sana. Balon okoki kolona makala moto. Ikolo ya mtu ya tata na mtu. Tuna ba mikolo ya bizo. Solo mama na ngana rofo malamu. Kasi na koyebisa yo. Bakoko na ngaba bande koyebisa ngata ngo Yesu. Nyama ile ka lisango. Saka kati na lisango. Sengeli ngane ingele pene. Abambolo. Hona mukonzi na biso tusalibu. Yambo ya kuluba. Buyibi yangu malamu. Mfumu na biso oya salaka na mboko oyo oya tika biso asalaka kusosolisa biso alubaka soko moni mai 15 sosona na dikolo babumi nyama tope babumi moto lelo mwana ya mfumu ayingeli na kibokonzi oya tata nai tuyibi yangu malamu na kutala boy mfumu na biso abuka kama mibeko ya mboko oyo ya bebi saka bikira ya bakoko Nzambi ya Bangkok azwaka modimu nayi. Lelo tuyingedi lisusu ipaya mwana. Oyo zadi mukunzi, oyo za kukonza mboko oyo. Tuyibite. Ngana zadi mutu na mayelo oyo nazalaki mpanzi ya tata nayi. Yangwana tuyedi boso nayi. O soso disabiso na mutuya na mayele nayo. Okubungisila biso nini? Okutambusila biso olulenge
Nzenzi kinzenzanga. Nzenzi kinzenzanga. Jambinga inazali mokonzi ya mboka. Mokonzi ya bo piklikikiki ndindindindindi. Soki na yingeli mpene na bino. Pamba tina sosolisa maizali na ntima na ngai. Punga ingi nazali mokonzi. Na kati ya mboka oyo. Kasi yambo na kososolisa bino. Esengeli bosila na kososola ete maizali na kati ya ntima na ngai. Pepe sa ntima na bino sai. Na mai onga nazali na ngona sosolisa bino. Pamba tina tete. Oyo zalaki tete na ngai. Iya silaki na kowa. Sima kosila kowa. Ndi ngai oyo esui. Na ingelaki na kiti ya kibokonzi. Pe yango nazali lelo. Kasi na bayimbo ne bato wa mayele pepe ne ya bambolombolo na ngai. Esengeli bososola ete na kati ya mibeko oyo ezalaki epai ya tete na ngai. Na sika oyo ezali soki mokie. Kasi ngai na yingeli pene na bino. Puti na sosolisa bino. Na kati ya elanga to na kati ya mboka. Moto nyonso esengeli kosala oyo yali. Isanje boyi penza lulenge tata ya sala kabusana. Isanje ngwana. Ah, pamba tina kati ya mibeko ya mboka. Yango esilaki na kowa. Ngai mokonzi ya mboka. Mokonzi oyo monene. Oyo na bimi mpene na bino. Kasi na sosoti bino ete. Moto nyonso kende na zamba. Moto nyonso salelanga na yo. Moto nyonso sala wesengi na yo kosala. Kasi yo koyo kozwa. Kopesa mokonzi soki mokie. Esengeli ezala nela. Moto nyonso salelanga na yo. Moto okokanga na yo azali soki mokie. Ngwana pema yangwana. Yango ezali mobeko ya kati ya mboka. Nani olobi soki okeyela ngokamati nyama yo. Bezwa nyama oyo kana epai ya mokonzi ya mboka. Nda realite. Moto okoyela nyama epai ya mokonzi azali soki mokie. Moto kendi salelanga na yo. Moto kendi sala oyo lingi. Pamba tenga yi mokonzi ya mboka. Azali sima na bino. Moto akotile na bino. Ndambia kozala soki mokie. Nani mokonzi? Nazali ya kusepela. Na makambo yo lobi na biso mokonzi. Sali mokonzi. Utondisi tima ngai na isengo. Poete tata na yutanga saraka mboka isaraki na pasi. Obuka manga na yuna nzete uyeliye. Uboma nyama na yu pana yu. Nini kikomi ya yu. Mokonzi nile saboye na lia manga kala. Lelo na shokenda kubuka mokonzi. Umela na ngwente na yu. Tolo mokonzi ngai esui. Tima ngai tondisa mina esengo. Pamba te. Biso bilenge tozwi kimia kati na mboka oyo. Tata na ngai arimbuluko ayebisanga boye. Solo singa kaka nde elandaka tonga na sima. Pamba te mokonzi na ngai yo nde ozali tonga. Biso tozali basinga. Tozolanda kaka mibeko na yo. Longona na yo mokonzi na ngai. Solo ezali kotongi mpona. Pamba te elenge mobali ya bopikiki. Ndi asosolisaka mokonzi ma yo ezali na ntina. Nazongisi kotongi mpona yo. Kasi nayebi te na kati ya bayimboka. Nini azali na maya ya suka ya kososolisa ngai. Na mboka oyo. Sio nyokami. Bayimboka. Yo kotelanga. Yo kamati nyama. Umiungi pe tata na yo. Mpe nkumu. Nkasi. Mayo lobi. Nzambe ya bankoko. Ya batela yo. Biso bayimboka. To asima na yo. Pepe na yo. Ate ke mabeka ko myosoki mokete. Izenga lukumu. Tata mukonzi na biso. Tuseperi mingi ndengo koti. Pamba te ozongisi kima na maluba na yo ndenge za kuluba wana. Kasi nazali kutuna mutuna moko kaka nazali kutuna yo tata na biso. Pamba te tangu tata na yo mafotikidi bakengwa kotaki awa na mbuka. Oyo laki biso. Iza mukena oyo yalaka ka biso. Kasi na nsima na yango. Ibungwa laka kongo bololo tata. Au lati mulimu ya meme. Tata na biso tuseperi. Bongulu bia kokoma nkoite lukula tata na yo. Oyo nazala kinango yango wana. Tala na sari boy. Utandi pona yo moto wa mayele. Kasi tete na ngai. Iya tosha kanza mbia bako soki mokete. Kasi ngai mwana. Na yini mpene ya kiti ya bokonzi. Kasi ina botosha nzambia bako. Mtu akotele mana mboka oyo. Akosana soki mokie. Ndombasi. Yango ya. Ingira na sima yekuke. Kamata mbili za yuwa. Baje bayimboka. Baje na banda kwa. Umela na mukonzi tata. Umela siko na siko. Umela. Sibatika yo mo. Ni mukonzi ya solo. Mokonzi ya bwania. Ay, ay,
banzambe bakoko ite bango babuta bino pasi ezali kosala ngai na ntima banzambe bapesi ngai mobali te esengeli ngai nasala nini na banzambe bakoko po ete bango bapesa ngai mobali fumu kikedi ngai nazali mbolombolo nayo ya motema na nkombo ya tabu esengeli ntima na yo ezala na kimia pamba te nzambe ya bakoko akoyanola yo na mayemanso oyo ozali nango kati ya ntima na yo esengeli na yo ozala na kimia lelo na ngai ezali moboko lolenge nini ngai nakoki kosala mpo anabuta mwana nde yango motuna na ngai fumu kikedi mwana mobali awutaka obepa nzambe bakoko kimia elata yo mwana mobali akoya akoyingela ntima no ezala na kimia soki ye akoyingela soki akoyingela ye akoyingela na ntango nini fumu na ngai solo mwana autaka kaka epai ya nzambe kasi nzambe ya bakoko ya kolimbola yo mokonzi na ngai mpe fumu na ngai soki ete motema na yo etunisama na kimia po ete mama na ngai ye mpe azwaki ntango molai pamba te mpona koluka ngai kasi nzambe ya bakoko mpe esila kopesa ye ngai yo butami mpa mama nani oyo mwana mama Zabel merci kimi ezala na yo solo merci mokonzi kanti nakoyebisa bino boye oyo ezali mboka ngai nazali kokamba na kati ya mboka oyo bakoko bayebisaka ngai boye kitani na yo ekozala na kimia pamba te na kopema na yo tokopesa yo mokonzi oyo mpe akozala lokola yo mpe akokamba mboka oyo kanti yango oyo ekoki ngai nakenda kopema mokonzi wana azali komonana te aloba ya bakoko na ngai ezali kokokisama te oyo bango baloba na ngai yango te ngai nazali komona yango ana pasi na ye ezali mwana mobali soko abutamaki to mpe azalaki ete kolobaloba mpona to mpe ntima na ngai ekotondisama na mpasi na tina mboma lilako ezala sanduku mpe kati na bino mboma lilako kasi oyo elobi mokonzi ezala sanduku kati mboma lilako motemasanabuto oyo elobi mokonzi ezala sanduku okobi yango mosoki na yoki yango na mona ambate bino ezali pene ngai basolo ezala sanduku kati na bino te banzambe bakosala bato na mayembe bakotala bayibino bayimboka mpe kolanda makambo kanti ine kozala na mbuka ekutambola
ya mboka yo tala te yo mona te kande ya mokonzi kufa ya mboka soki yo moni meninga likolo soki yo moni makila mboko ezali ya mibeko nani osekembela mibeko ya sikawa kande na ngai emati napesi bino ntango molai osali oyo bolingi kasi moko te asepelisi ntima na ngai ngai mokonzi ya mboka nakelemi liboso ya moto nyonso oyo akotia tembe na ngai njambi ngai nakokata ye moto mpe longo nde bambolombolo ya nguya mboko ezalaki na mobeko soki moke te kasi sikawa mobeko moko elingi ye na kati ya mboka oyo akoboya ngai mokonzi ya mboka nakoboma ye mpe bambolombolo ya nguya kokata ye moto yo tala te yo mona te batata na bino mpe bamama na bino ezalaka nga mutu na bomaka bango bango yokoloba tyelika te ndenge nini nakata yo moto ezala likambo ya nzambe ya bakoko mpo bango nde mbasala ngai oyo esu nazala na kati ya kiti ya bokolo ezala na mobeko kasi mobeko oyo na kati ya mboka oyo moto nyonso esengeli eya tosa yango mobeko ya liboso na kati ya mboka moto akoki kolia eloko ya moninga soki mokie oyo kolia eloko ya moninga mbolombolo ya nguya to ngai fumu ya koboma ye mobeko ya mibale na kati ya mboka oyo bilenge basi ya mboka njambi esengeli kokwela na batete ya mboka oyo yango ezalaki mobeko ya mibale na kati ya mboka nani akotelemela ngai nakoboma ye tozali kokendelanga te mokolo ya sabata mpe mokolo ya yenga ngai mokonzi ya mboka to mpe bambolombolo soki bamoni mutu na kati elanga ngai nakoboma ye mpe nakokata ye mutu yango ezalaki mobeko na kati ya mboka bokani malamu ezali ngai lukombo mwana ya kaliwel flam kumuna ngai kata na ngai kaliwel flam ye akotali likefo na yo mpe mama na ngai oyo abetelaka ntima ntango iso ye akotali likefo na ngai jambi ngai mutu na boma ye po ezalaka teti na ngai ngai mutu na boma ye ye ezalaka teti mpo na ngai ye alakisaki ete mboko ezali ya ye kasi ngai mokonzi yango ya ndi na bomaka bango njambi olingi na boma yo to mpe nini sosolisa ngai tika ete ndembe bankoko ye azala na yo ngai lukombo na ndimi yo rumela na mboka oyo bana ngone na yo ngai nasukami liboso na yo kasi kotongi mpo na yo pamba te nsima ya koloba na yo ososoli ete mokonzi azali tina mapesi ongo na esika na ye kasi na kati ya mboka namoni ete mibeko na ngai nde ekomi kobeba kasi sikawa ekomi ntango ngai nalingi kobonga mpe mbolombolo yango ya mopanga na yo ezala na esika tangela ngai yina ngai yawo mwana boto sadi nini mwana boto sadi nini mboko oyo ezali na mobeko te nani oyo abebisi kutimi ya mboka mpe nani oyo abebisi mobeko ya mboka elateli ya mboka ekomi kochange mpo na nini kasi sikawa ngai mokonzi ya nguya na moto oyo abebisi elateli ya mboka nazali koboma ye mbolombolo ya nguya bukia ngai kingo ngai mokonzi ya mboka ndi mutu na bomi ye pamba te ye abebisi mibeko ya mboka nani abebisi mibeko ya mboka kanga na ngai ye bukia na ngai ye mutu awo tika molimo na ye panda na kimia pamba te ezalaki bato oyo babukaki mibeko ya mboka kasi ngai mokonzi ya mboka nabomi bango moto oyo akotosa te ngai mokonzi ya mboka nakoboma ye pamba te kende na ngai esi ekomi likolo mpo na bayimboka mpe bato ya mayele nyonso ya mboka oyo
Allez, pendana. Pendana. Hey, pendana. Pendana. Umalilako. Mutema sanduku. Umalilako. Mutema sanduku. Sodo mitema na binu kala sanduku. Tangu nyosho buyibaga na kubomba makambo. Pena kusasula malanga. Sodo mukonzi na ngai. Tuyengere lususu ne kuke na yo. Lulengo lubaka na bisu. Tusunga na sima mikolo mibali. Bebisu tuzongiri yo mukonzi. Na banzima la mundengi bakoko balubaka. Ambala nde kubwa, ande kusamambwa. Sokuni ya mazadi kodu ya nzeti. Bisu baitusana se. Yambu tutuningisa nzeti. Isengeri na bisu tutindi kabambwa. Pamba tituguzanga nyama. Banzambiye bakoko basiri kusosolisa bisu. Baba lubiri bisu. Oyu bangu bakana kukuluba. Solo tutondi samina sai. Banzambi basusu disi bisu. Ete. Bisengeli na bana na bisu mibale. Bana ya Lukumu. Akila. Na Azima. Bangu babala. Oyo yakubala libosu. Ye wanda kutigala na ngwendi ya tata na ye. Bakoko bayikuluba. Hata kubutu yiwumidi. Suka tongo yikuta. Ikutana. Bususu lisanga malamu. Yango lingi kuluba nini? Kimya ichala na yo mukunzi nanga. Hata lelute, lubite, kashi, mukolu izali. Eliombe mubadi ya kuteli. Oyo muntu akuzana nguya ya kubuya yete na kati ya ngwende oyu. Natonde yo mukunzi. Mbuki kei wapi? Andeko. Loko tuwe na mboke kei wapi? Biso niyo tuza kumona na miso. Mboka ndenge za kukende tuza kumona. Mboke kende wapi? Tuzaraki wapi? Lukanisa makambo yungana lubaki na ibanderi. Tangu tuzalaka na risangana nyoka wana tangwa yaka. Na ibaka ngwite azari meme uya bumbami na kati ya nkoi. Ayina maluba ya manamu. Kanisa tata na yazara kindenge nini na ibanderi. Petu sukaka na yendenge nini. Kasi tala leloi. Pina lukanisa gete nzete ya savuka kukebuta nani manguru mpeba tubaria. Isari wapi nzete ya savuka buta manguru. Akubuta kaka nzete na nani ndeko na ine ya savuka wana. Kasi bino lukamati lupesi ya mutem, lupesi ya nyoso ya bino. Tala, wana ya batamke. Hasa kubuma. Makiriza kutanga mikoro nyoso. Makiriza kutanga na mbuka tata. Makambulubi, izana kuna nzila. Pase sapa na yu, yangu pesa dikati na ngai. Ngana kukamu wango. Tala, ngana zateki kulanda maloboyo ya salaka kulubawana. Ndengi saboyi, salaboyi, na yibaka na ngangu. Oyi sana mepaya tata, po ilata mwane, iloko nini zangi, yango yikomi. Tata. Mengane yibisi yo, tusa kusulula tanto mukuru nangape ya suke za dilelo. Po kisongo yanga, ikubima sikoi. Ndenga sa kubuma, akubuma ngai. Akila. Tata na ngai. Azima. Tata. Na banze bidu mokubuyuki. Oyu banzambe basosolisi batu wa mayedi. Kimezala na bino. Kasi, pwana kulungula ntima ya bayimbuka. Na makanisho yu bazalaki nangu ya mabe. Esengeli na bino, buseperisa bayimbuka. Bubini la bayimbuka. Bubuka diketu. Dukota na kati. Ngumeni lako. Mutema sanduku. Ngumeni lako. Mutema sanduku. Ndenga sa kubuma batu, akubuma pengai. Oyi ngana sa kuyibisa bino yangu wana. Sikoyi, kubuma boyi, ukufuanda na banani na mboka. Safu. Ngayo mitamayele ya tina ke. Bino meli busaba kimo. Ifariba mukonde ke bino batamayele. Magambusu bisete na tina ke. Siku mtu na yela mboka sale mabiba ko bamete ndo sandwa. Omoni ba mtu makonda lubya. O makonda lubaki ya dibosu ya mibali. Nganya suna mona ngunu. Kitoko. Ya mabe isati. Na lubya ukenda kumina kuna. Na mimi pesa yobi langu sala. Tana mutuna ywe sala. Sala. Ponyo sita lubya bo mtu lubaki. Mukolo tusale gwan. Ngana moni atema bema ku sati. Yukana yebisa yo. Yebisa ngai. Yundimi na mvulo ya yuka mata mwana ya mukempo kwela na ye. Esa mibeko. Esa mibeko. Wani mibeko.
tika wana mibeko ko ngani na sabu soki na mama akosupporter nga bien te po belenge mwasi basala nuna nzoto makasi taki ezali ndoki ilingi kuluba makambo nyonso zoba wana soko mokonzi nani mwana nioka koti na kati ndako rubinde makambo za kusaliza malamu ozubinga mokonzi soba oyo esalaki mbalirikaki abumi bana ya bato oyo bayibi makambo te yo sepelaki na yango yo vema funa pa mokonzi na soki mokonzi abengi soki bato yo ni kuba buma yo yondo sande wana na ndimi lukuta na dubi boya boyibi ekoke nanga malamu kubanda lelo esala yo esala kizengi oyo avwandi awa buya kipana ngata peso ke babumanga na mboko oyo yo esala kati bibeko nini oyo na mboka oyo iko kutia bato mala lezi oyo izako kutangisa kama kilele bato tafu yuka biso tuza balikulu oyo tuza na mayele tikala usabu na ndabana tikala mwana lungwa yana kutani na yete oyo bino muzamuka na mboko oyo na ye mfungu na oyo zali tungura kupola oyo balambila ka biloko te so balambili yo pesi bi maladi ne mpamba yo be kenesela na tingana yetu sabu moko na zabi tunaposha tika mama tika bwana na kubaka arunga kuna kitunguru ya zoba ya kupola itungura kupola balambila ka na santiri lokole nyoka kasi luba to kende kenda kanga ye wala kindoki ya mtu anaweza kuyani na mboka oyo esenge na oyo longola yango pamba te ngai sina kosepela soki moke te yo sina koloba bayi mboka ete bilenge basi basila kokwela na batata bilenge mibali basila kokwela na bamama ya mboka oyo so ngai sina kosepela soki moke te sala yalobi bongo ekesenga nga mpe nasila kokwela na batata tikala tosolisa yo njambi ngai mobeko oyo natia na kati ya mboka ezali mpo na bayi mboka kasi ezali mpo na yo soki moke te soki ezala mpo na bayi mboka te ekesinga mpe ezala mpo na ngai te kasi tikala tosolisa yo soki mobeko wana ezali euti epai ya nzambe ya bakoko yango ekozala seko na seko mpe soki yo kotelemela ngai ngai nakotelemisa mandoki na ngai pene yo mpe ngai nakobamba yo ya na ngai makila eza kati na yo yango mpe ezali epai na ngai soki otia kozwa liboko na yo sali te ebe akotianga ya litama na ngai okotia komona mokonzi tina La mienne kinda paradoxe, la mienne kinda paradoxe, la mienne kinda paradoxe. Ezango luwe
bolingo nzambe pona bana bato ezango nuwe makambo yesu asala pona biso ezango luwe kokoma mwana nzambe ezango nuwe oyo yesu asala nekulusu afuta nyonso esengeli po tokoma bana nzambe na kondima tokota na bomo ya bosantu ezala plus sans effort bolingo yesu alakisa mpona biso eza bolingo ya ofele biso nyonso basantu toyemba toganga ya ofele bolingo eza molamu na nzambe eza mawa na nzambe eza molamu na yesu eza esengi makasi te o mawa na nzambe eza koma mosantu eza kokota na sandesa bolingo eza bolingo ya nzambe eza